Fally ayemba ba organe, Ferre ayemba organe te. Fally Tokende neti Sodome. Eh, toloba to toloba te nzembo nini okoyemba kutu nde na boye kuna na nzala. Ayemba asala autotune, Ferre asala autotune te. Vous comprenez? Makambo ebele bebe ndiso omonaki bakutani parce que Ferre lelo aza le seul musicien oyo atiaka voix na première position, atie luketu na deuxième position. Mais soki epa Fally omonaki différence eza ke Fally atiaka luketu na première position, Ferre atiaka na deuxième position. Abi 207 nde beti ezopesa bino motema pasi yango bokomolobela ba ndenge moko. Tovanda na mboka na mboka mabele lise mabele asala succès ya danger na musique ya bamongo, atika jamais koboya ba musicien typique. Loso Fally osala succès na musique ya bamongo, oboya ba musicien typique mpo nani? Nga bien sous comédien, comédien collègue ya nga na yo. Sasa omoni na ba émission tu omoni na théâtre te. Omoni ka na ba émission tout abordit. Nga po mona nga na ba émission tout abordit, mona na lo mususu. Nde mona sai sai. Donc lelo taka valeur wa sai sai bato bana respecter. Donc vraiment chaque mutu nyonso akomi ka pembe na artiste Fally a perdre la valeur. Pourquoi? Okompa ba héritier bon. Kokende mpe héritier eza nango mabe te, akende nde mpe héritier topesi ye ba bonne chance, mais ba Gaulois balingaka Papa Hervé. Mokone Papa Hervé ozali na jet set esala ba Gaulois passe esala nini? Eloko asala eza mpe première fois te, eza mokili ekufi te. Ferre Gola à l'époque plus de 5 musiciens bakenda ba cette grande maison mère. Après avoir okenda bon fait abete eloko komo abeta abetela biso ba banini ba vieux jaloux. Vieux jaloux. Oh, oh, Lacoste alobela yango chaque jour que non faire ayembela vieux na ye, vieux na biso Lacoste aloba yango chaque jour. Moi sikoyo omoni ntango nalobaka ke ba Lacoste apakoti parmi bato balongola mayele na mutu batia yango na nsima. Aleki a se justifier te. Oyo lelo bana bato après avoir kopesa bango mosala bayembelaka bakokaka ba voix baliaka mondongo opesa bango su mosala baponelaka esika o se justifier te. Marty bakanga alingaki abeta Marty double Marty abeti te poani soit disant bato bakufaka bapekisaka mais bafungolaki moto nyonso abeta Ferre abetaki Ferre sikoyo ezongaki c'est que ye mpe etake congolais ye mpe fallait abeta mais raison ti sikoyo ezalaki te. Après ayeli biso mama ayeli bango mama ke bopona kingani kingani tosutuki batie bango soki babisika ebele oyo tokomi na finale, na finale ndolo na palais du peuple finale tomoni ba poule te, tomoni quart de finale te, tomoni nini te, mama ayeli biso finale. Bon sikoyo finale yango eza ya match ya, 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 ya 1000 minutes to finale eleki sikoyo après finale ezalaka finalement. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala ba film ya bien, otala ba émission ya bien. Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Aïe aïe aïe. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV et pas Yannick Wenge be. Yannick Wenge béton. Doit s'abonner kuna kuna boyoka masolo tu ya politique, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo zongi pa ba congolais. Naza pe na posa na mona masitano moko bosala na émission trop bien. Yannick Wenge. Wenge naza na posa na Yannick Wenge yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour et bonsoir. Vous êtes connectés sur Kin France Télévision, meilleure chaîne d'actualité. La chaîne qui vous informe à chaque moment, parce que vous informer, c'est notre souci majeur, mesdames et messieurs, vous savez bien. Chaîne d'actualité, tu auras toujours tout au là par rapport à Makambo les Kaka, Namboka na biso, le Makambo artiste, musicien na biso, mesdames et messieurs, à travers cette émission, Jeep à vérité, à toi, Nabo Solo, Nabo Solo. À travers cette émission aujourd'hui, j'ai un grand plaisir de recevoir pour vous Chouchou de Gaulois, Chouchou de Gaulois, Tomé Kampeko Solo, sur l'actualité musicale à travers cette émission, mesdames et messieurs. Comprenez déjà, je reçois mon invité, Chouchou de Gaulois. Bonjour et bienvenue dans cette émission. Ouais, bonjour mon vieux. Na PSP ba mote na ba tout bon na biso partout dans le monde, même abonné sur la chaîne où je crois que c'est ma deuxième fois Kin France télévision, c'est ma deuxième fois dans les cas, ça me fait du bien. Donc na PSP ba Gaulois, ba Gauloise partout dans le monde au bozolo na Chouchou de Gaulois na PSP no ba mote, pourquoi pas na PSP mote na mon vieux balobi PDG Teddy Kadima très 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 très, très puissant PDG Teddy Kadima na PSP mote na inspecteur John Mananga balobi maison d'habillement la grâce boleka wana bozo ba forme ya berande Chouchou abimi boye bozo yango abe pa ya inspecteur John Mananga maison d'habillement la grâce babi na Angola wana bana Luanda bana partout balobi afin mutu aza na souci na bino babi boss Alex boss Alex Yokoyama atie bino restaurant pe hôtel na Palanka wana na Roi 11 boleka wana bolia biloko ya bien masanga malili eza wana bana Belfika babi pe Bientôt restaurant Esplanada ya boss Alex toujours ezala wana esala bien. Kana ba vie ba mituna eza yo ba réponse eza yanga parce que lelo toyaka toleka nalobela artiste oyo lelo azosala mieux koleka lelo tous les artistes oyo aza premier na musique na biso et non na musique ya ba UPM. Saïsa alobi aza le orchestre le plus instable eza eza Jet Set. Saïsa nanu ye bon Saïsa peut-être akozala pe mieux place oyeba eloko eza instable to eza stable parce que ye moko groupe na oyika na groupe sude groupe na instabilité ezala na groupe ne mwa panza groupe pe en plus lelo ntango alekaka na ndeko na biso Saïsa wana oyo aza lelo na biso comédien ta collègue ya nga na yo Saïsa omoni na ba émission tiko omoni na théâtre te omoni kaka na ba émission tout abordite nga mpo mona nga na ba émission tout abordite omona nga na lo mosusu nde mona Saïsa ete donc lelo taka valeur wa Saïsa bato bana respecter donc vraiment chaque mutu nyonso akomi kaka pembeni na artiste Fally a perdre la valeur. Pourquoi ezalaka bongo? Bon, je ne sais pas. Omonaka so moto même yo neve nayebi koza motu moko abwana meme kokoma pembeni na Fally omonaka ntango ntango namonaka mayele ya yesu na motu te komi na nsima. Vous comprenez? To perdre ba valeur chaque fois soki moto ayaka pembeni na artiste il faut to perdre ba valeur mais ça ça aza digne te osala ba classement ya banini aza digne te. Le numéro 1 ya musique to moto aza international to moto aza danger to moto alandaka bon to saka exemple abi selon ye Ferre alandaka Fally ndeti na nini soki okenda na ba salle de 1 basali ba mindele batongo na Europe eza mpona ba musiciens so baya kobeta de de bayesa biso soko musicalement Ferre alanda Fally neti na nini wana tomona toko contre to tiko mona ndisi te ya Ferre musicalement alanda Fally parce que Fally de 1 ayembaka demi ton Ferre ayembaka demi ton te Fally ayemba ba organe Ferre ayemba organe te Fally ayemba asala autotune Ferre asala autotune te. Vous comprenez? Makambo ebele bebe ndiso omonaki bakutani parce que Ferre lelo aza le seul musicien oyo atiaka voix na première position atie luketu na deuxième position mais soki epa Fally omonaki différence eza ke Fally atiaka luketu na première position Ferre atiaka na deuxième position. Abi 207 nde beti ezopesa bino motema pasi yango bokomolobela ba ndenge moko. Tovanda na mboka na mboka mabele lise mabele asala succès ya danger na musique ya bamongo atika jamais koboya ba musicien typique loso Fally osala succès na musique ya bamongo oboya ba musicien typique mpo nani esali biso ko ba équatorien mais parce que nga mpe naza équatorien omonake soki otali ba musique ya bamongo toujours motu moko azalaka azalaka ye moko toyaka na bobokechu to bokechu aleki tozwi mabelisi mais lelo toza fier René na Fally baza na musique ya bamongo oyo nazoloba lelo ke Fally ademerene na musique ya bamongo esika aza wana esimbeli ye parce que maka ozi baloba eloko wana yo bakisi te eza be po nini yango moke ngana maka uto beloko moko po nini esimbeli nde wana musique ya bamongo soit exemple ta ba nzembo eleki ya Fally ya ba typique oyo abeti après formule 7 po formule 7 eloko ebomango eza eza dynastie pona opesa ba preuve après avoir dynastie ebima to dynastie ebimi Fally atika obeta nzembo moko rumba oyo esimbi koleka dynastie abeta na vie na biso bozi musique typique oyoka yango wapi abeti na mati pokoro oyo ya France eza mpe ba musique ya totia yango na typique ebeta wapi abeti na nani na nigérien moko boye ebeta wapi lalala azosala challenge ya nzembo moko boye je crois a plagier na nzembo ya biso ba chera ya vie ya biso yemba ba chera lelo yo eza typique omonaka esimbi te mais ntango kaka ke na misika bamongo omona ya accroché atikala ne wana parce que moni lelo toyeba sikoyo ke nani aza chanceur na musique nani aza mpe na talent Ferre bato bakonfondaka te Ferre eza talent na ye mpe eza destin ba oui yoka si babitumo Ferre akuta yango na musique so ezalaki Fally mais ero boyokaka esu te bakutana bango na bakomba mpe bango bafali bamusicien nyonso mais nani yango azalaki kombati na musique ya Congo lokola Ferre bomaka banda bakanga Ferre na prison bino bokomaka Ferre kombati kombati bongo olobaka kombati mais biso kaka pa biso toloba Ferre kombati bachrétien mpe bateya biso mpe Yesu mpe bakombataka ye ese Ferre anyokwami koleka Yesu mais Yesu kutu ayaki mokili ya papa na bango manyokwama mpe banyokolaka mpe motu aza na étoile banyokola n'importe qui te so lelo Ferre aza kombati parce que amona quelque chose epa na ye yebisanga na mboko bavandi bakombate Lacoste mpo Lacoste aosani nabi na mboko nde ya boye bacombattre Lacoste mpo Lacoste abakisani bamona bamoni nini epa na ye te batunaki dynastie abi esimbi te eloko esimba te esila kutu eyokana kutu te Lacoste azovanda na mboka oyo makambo esimbaka te ye moko 10 ans passé Lacoste eloko esimba eza te ese oyeba makambo esimbaka ya lokwa moto akufa botuna makambo bato baa na bomoi aoyeba te amie place aoyeba te ngai na Lacoste yaka balacoste mpe na nde mona biso te tomona yaka na baémission omona da Lacoste aleki na omisa libombo to nzembo boye asali promotion ya nzembo amema bamiseka mingi te na poto abeta abanda nano komema bango tala lufu wana nano banda ye moko ye moko na banda oyo nso na meme na idiofa akenda biso wapi banda oyo nso na meme na idiofa afine na bamusicien esika mona mutuka oyo nso ake liboso ye afine na bamusicien maison mais ake idiofa Lacoste avoisin su wapi na mikili babengaki vwama ala bala Lacoste azoboya aza musicien monene ya Congo non Lacoste aza musicien monene ya Congo na nzoto. Na miziki te, monene a monene. Ye soki azala na grand musicien, oza grand nde na nzoto, na miziki te. Mpe kocompare Ferre Gola na Lacoste, eza kocompare donc mabe na malamu ti ero. Lacoste na nzembo nini actuellement oke pene ebeti pena basi bate, bato bakoti na piste, babina? Bapesaka bizu ya 2007. Merci mpo otangi le passé, mais Ferre tolobele le présent. Lacoste mpe naokondane bato batunaki concernant dynastie. Moto oyo ayebi nde mambo ya succès nde Lacoste ayebi mambo ya succès kala. So ça fait 12 ans, ayeba nete nzembo nini esala succès sikoyo to nini esa. Donc ye aza na moko ke makambo esimbaka te. Soki botuni na moko, botuni na moko, makambo esimbaka, ozala mi place te. Dynastie obongo na moko oboya dynastie par rapport à nini? Ta ta baalbum tout, sala remarque, baalbum to ebimi na nsima dynastie to banzembo nyonso ebimi na dynastie, eloko écroché eza te, à part nde René Loko aye odélivre Fally, abeti misika moko yango boyoki 207. Aye odélivre Fally, mais tala sikoyo dina Ebetaki avant 207. C'est ça, Formule 7 ebetaki moko avant Formule 7 ebima liboso ya dynastie. To sikoyo dina nga batango dynastie eye, dynastie oyo Lacoste azoyeba te seke dynastie oyo toza na badouble to dynastie oyo toza na baseconde chance. So Lacoste azo courant te, peut-être atuna te mosu entourage na ye to atuna famille na ye, boyeba bo moko moko dynastie te. Wana ezaki motema mabe esala Lacoste, ozo comprendre? Eza haine moko boye, donc mal placé. Neti bon, supposons Lacoste, neti carrière Lacoste edérange Ferre Gola neti nani. Or Ferre Gola ayoka souci wana bi: oh, pourquoi ndeko na nga, ça fait 8 ans nayokaki su na bafe te, nazwa ye parmi bato yangi na délivrer? Aboyaki na ye mpoka nde aboya yango ekoma baproblème. Te, koma baproblème te. Koboya toboya, aboya te, elingi eza bénéfice ya nani? Na Ferre nde abengi Lacoste aya sikoyo. Sikoyo so moto oboyi babikiso boyi bazala oza délivre, tikala bongo, ozo comprendre? Lacoste lelo, donc ye eza mwa passe. Merci beaucoup, Jules de Gaulois. Mais tomoni mpe na jet set, moko ya bamusicien atiki susu jet set, ake na la team Wata, Ntelele Fiston, comme la Fiston, Fiston Ntelele atiki jet set pour arejoindre la team Wata. Bon, omoni nanu jet set oyo, bagaulois baza nanu premièrement bafanatique ya Ferre Gola. Ferre Gola lelo force neza ya bagaulois nyonso partout dans le monde. Force ya Ferre lelo eza na bamusicien nyonso oyo batiaka un pierre na jet set. Tielele azalaki moto wana obakisa un pierre moko na jet set oyo abanda kocontribue mpe musicalement. Omona nga sikoyo, bon, eza choix na ya nzela na poni, mais tie lelo aomiyeba te, aza na vocal oyo eleki même Chemin de la malédiction na succès. Répétez ça. Tielele peut-être esika aza omiyeba te, aza na vocal oyo eleki Chemin de la malédiction na succès. Chemin de gloire. Eleki chemin de, soki eza gloire te, bobenga gloire, parce que kotala elongi ya héritier, kotala mama Salomo, aza na gloire te, ana misère, oui. Bobeta scène musicale plein, tomoni oyo apesi bamwinda bani bino. Plein yango, il faut boloba plein yango, botia botiaka bato te mponi bolongola baeffort ya rideau. Rideau mpe contribue na sali wana te, bopesa mpe rideau, bopesa mpe rideau place na to boba plein, bosali bato plus rideau plein wana, tokoloba te. Mais sikoyo ntielele lelo aza na vocal oyo ayembi na Ouragan. Lobelaka dima, tika kolela, bolingo ekozonga te o mpo naleli, naleli moto oyo papa. Siko il paraît nga kuna préféré nde héritier Tielele face à Lacoste, héritier ya intégré, oui, mpo oyokenda makambo na succès na yo na makambo oyokende neti lelo. Bon, nayebi te. La voyageaka trop te, omoni babeta ba 12 to Adidas Arena akenda te, banini tutu ba Genève akenda te. Oyebi mawa asouffrir boni mpo avoyage. Oyebi rise ya Gola, patience efutaka, presse efutaka te, ozo comprendre? Presse efutaka te. Kokende mpe héritier, oui, c'est bon, ovoyage, ovoyage, osala mamu nyonso, mais sikoyo carrière na yo, Ferre alinga ota. Bon, supposons so Ferre alingaki mpenza Ntielele te, Ferre esika oyemba na vie malange, oyemba na vie na biso Emeli alias azwa Ntielele, oyemba wana mpo oza nani? Mwaku moto akabeli, ayoki soki koloba mbisi ke moto akabeli mbongo oyo batie wana kotia na vocal esika bangolo wana bazoyemba. Ozwi ve malange, Ferre Gola, Emeli alias, eza déjà eloko moko ekomarke. Naza so na mposa voyage te, naza so na mposa voyage, naza na mposa ke Ferre ayembisi nga na ye na bamalange bamise bone bone jet set, bayemba danger koleka Ntielele. Mais Ferre ayembisa bona okaka te devant ve malange, parce que Ferre ayembisa te ke ne porte misa, ayebi ke oyo akoporte un plus ede bolingo. Ferre alaki so atie oyo na vocal. Oyo problème eza nini? Ferre lelo bamise, fo bayeba lelo Ferre aza marque to bastar na biso bazalaka marque. Ntongo apembene, yeba kose créer eya na mise moko comme nani oyo anda obina na Jani Pasha. Napesi ye mpo mbote Jani Pasha. Oyo Jani Pasha yemba combien de vocal na jet set? Je ne pense pas, eza 3 to. Bon, totaka ata ebele, mais ya succès nini oyo mpena Kongo eyemba pa oyo ngai nayebaka yango? Kobina toyebaka yango, bina oyo ayemba na epa échappé na mobobe, nzembo échappé. Mais tala sikoyo, so zwa Ntielela, ayemba bavocal ebele epai ya Ferre, mais zwa sikoyo vie ya Jani Pacha oyo aza na vocal moko te, peut-être ya grave ya succès na Kinshasa oyo ebeti, mais Ntielela na bavocal oyo bato bayoka. Tala vie na ye na nani, na Jani Pacha. Eza na problème te. Bapesa yo bachan Jani, bapesa oke ovoyageaka, bapesa eza ke yo moko se créer. Oza mise mpe na baorchestre to na mokili, bato bana chance na ye lelo, peut-être ya lusu avoyage lobi mpe ozalaki okompa bahéritier. Bon, kokende mpe héritier eza nango mabe te, akende nde mpe héritier, topesi ye ba bonne chance. Mais Bagaulois balingaka Papa Herve mokone. Papa Herve ozala te na jet set, esala Bagaulois passe. Eza nini eloko asala? Eza mpe première fois te, eza mokili ekufi te. Ferre Gola, à l'époque, plus de 5 musiciens bakenda basete grand maison mère. Après avoir okenda, bon, fait abete eloko oyo komona abeta, abetela biso ba banini, ba vieux jaloux. Vieux jaloux oh, Lacoste alobela yango chaque jour ke non, faire ayembela vieux na ye, vieux na biso. Lacoste aloba yango chaque jour. Moi sikoyo, omoni, ntango nalobaka Balacoste apakoti parmi bato balongola mayele na motu, batiango na nsima. Lacoste aza parent, aza mokolo, aza motu azo raisonner. Est ce que vieux jaloux na Werrason, rapport nini eza? Werrason aloba ngo amene fa Werrason tiko aza na famille jaloux te. Werrason aza na famille ngiama. Yo azi Ferre avec nde azalaki na basirance na succès oyo aza nango lelo, oyo mpe azalaki nango à l'époque, po atake Ferre, atanga Werrason, aloba ne boye to ayembe boye, ata akoloba ata Wera, mais atie ngiama te, parce que Wera eza baya non moko commun. Wera, Ferre nga banga Ferre esprit Wengeli. Mais so Ferre atanga ne vieux jaloux mpe nzembo wana, vieux jaloux wana ve eza nzembo moko ya kala. Dernièrement tomona répétition moko esika bashiki to baintégré, sika Ferre azoyemba yango, aoyemba toujours vieux jaloux. Bamisako batie bavocal na nzembe wana, mais comme na moment Ferre amodifie yango, ayembi oyo ayembaki, parce que à l'époque jaloux Ferre ezalaki Werrason te. Ferre atika, Ferre yebisa mise na mboka oyo, soki si 100, 90 bamise ya mboka oyo na abundisa Ferre te. Ntongo babi vieux jaloux eza non commun, nakobengo mpe ya qualification, adjectif, de adjectif qualificatif. Nakobengo jaloux, nakobenga vie na biso aza docteur jaloux, nakobengaki ngani jaloux, eza Werrason te. Ferre ese na vie na ye kaka soit disant totia kaka Werrason azalaki ennemi ya Ferre. Donc Ferre na moment azalaki ennemi ya Werrason, na famille moko ozanga ennemi te, akoyembela misu noko na bango mota leza ye. Sikoyo Lacoste, faut ebite moni Lacoste so aleki na TV, atouche Ferre, eza kwa album na ye. Omoni ke otangi mpo ani atouche Ferre, succès na album yango, yango succès mpo na Mais ventilateur mpe ebeta, album ne mo ventilateur. Ebeta wapi? Neti na ye okura nango te. Peut-être eloko abimisa ventilateur ebeta, abimisa no congélateur, peut-être obeta. Voilà, merci beaucoup, Chouchou de Gaulois. Toujours avec Chouchou de Gaulois, Botala Biso et Belé Balobi, mon ami, mon partenaire privé, Nakati ya Australie, Balobi, hein, Masalangai, Jomar Soudi, Masalanga Jomar Soudi, Nakati ya Australie, Botala Biso, Tosalaka nde toyokanaki, partenaire privé. Boza tellement ebele Botala Biso, mais tout le monde a fallu pour pas à poster concert ya Félix Wazekwa et puis Wazekwa a invité ye na concert Adidas Arena. Réaction ezali? Ouais, eza baartiste mibale baosangana, badanser ya minene na mboka na biso baosangana. Obi. Ntango olobaka, olobi na bana obimisaka wana, alobi mabe, napesa éloge. Taka nga Chouchou de kwa navanda mena na félicité Fally na ve na biso mokwa bongo bazosangana oyo lelo ke bayebi ke Ferre Gola na avril, le 26 avril, akotombola, akosala fierté ya musique, akosala fierté na mongongo. Musique na biso na bango, chaque fois musique na biso eza complet, ezalaka danse na mongongo. Na mwa Ferre asala fierté kota mongongo, kota voix, kota loyembo. Eza mpe na bato mpe fo tondima baeffort na bango kota danse, baza fort. Kota oyemba te, kota danse. Te, kota danse, koyemba mpona bango koyemba eyaka na deuxième position, mais Ferre Gola lelo koyemba eyaka na première position, luketo eyaka na deuxième position. Mais omonaka featuring wana, komona Wazekwa na Fally na podium, omonaka tomona différence ya luketo toti na luketo ya naturel. Esala mwa mélange wana oyo tozozela neti le 14 décembre wana, mélange wana ekosala biso bien. Bayemba te, babina nde makasi. Toyebi ke oyo ezala rendez-vous makasi eza kobina. Ngano toyebi bato wana oyo bapesaka biso liboso, les premières position ezalaka koyemba, bakopesa yango 80, 20, 80 ya danse, 20 ya loyembo. Mais sikoyo ngai fierté na ngai ezali namona danse, parce que lelo yoyesanga motu nyonso azwa na lolendo atala Fally mpona koyemba, jamais lelo, à part bafanatique ni oyo baza na sans envoûtement, bayebaka baosala te. Mais yo na yo toyebaki, ah, mso okozape koto Fally oyemba, mais otika koto obina. Omonaki asangisi ototi na luketu na ye mpo akomosala ototi na luketu. Omonaki électrique wana ya luketu eza kototine. Congo, Congo toyebaka mamu na retard. Congo yeba Facebook soki na alalala so na ba 2011 soki 10, mais Facebook bana kala même mpe totine wana bokoyeba yango eza totine. Mais mpo Mpo na tofeste baartiste na biso kote ya danse kuna, baosala mpe fierté esala bien. Mais sikoyo ve na biso moko abongo, ifo ayebake Fally soki aposte eza te okoma bon jalelo na ye na ndenge ya mabe, parce que waze kotikali kofingela Fally lokola Robino te. Robino azwi featuring yo soki odénigre légende Koffi Olomide nde Fally apesa featuring. Fally apesa featuring. Bosala beat moko ya badanse, barythme ya style nini, instrumental, bobini peut-être, mais eza mwa pasi, ozo comprendre mpe sikoyo. Tara Fally motema mabe, jaloux. Non, nga tiko traité Fally jaloux na mboka te. Fally lelo aza moto oyo arécompense bajeune ebele oyo bazalaki na makima visa, oyo bazalaki na makima na yomba famille na bango. Atindi, bapesi bango mosala: bofingela nga Koffi, bofingela nga Ferre. Azwi, amei bango bapoto. Aza moto koboya te, asala entreprise ne epesa mpe bacongolais mosala. Oyo ke oye pene okotisi demande, ofinga yo, ofinga na yo na Ferre na nani na Koffi, ofinga na mutu. Mutu asali choix na ye. Soki osala yango, okokisi baprocédure, azwi, amemi poto. Yo kasi bafamille oyo Fally amema, bandeko Fally amema na poto mpo na nde bafingela ye Ferre to Koffi, yo kasi bandeko na bango basepela mpe balia mwa difra na bango te, baza bacongolais. Soki nga congolais, yoka motema mpasi po wana moninga azwi, eza mosala ya mabe to ya malamu, faut tofesela. Ntiko benga Fally jamais jaloux na mboka oyo. Mais okomona ke Fally aposte yango peut-être mpo na nini ya anniversaire na ye ezalaka le 14. Mais il faut Fally abosana te, siko le 14 tokofe décembre, tokofete na Adidas Arena epa mokwa bongo mpo na anniversaire nini. Siko na février tokofete wapi? Parce que ayebisa biso abotama le 14 février, décembre, le 14 février. Sikoyo février tokozala wapi? Nayebi te soki mutu moko ye mo mutu akobaka bongo. Mais bavideo ezali ti je suis né en décembre, le 14 février, mais on dirait mpe na décembre apesaka biso jour te. Mais peut-être nyonso abotama, nyonso wana toyebi te. Na décembre abotama physiquement, février abotama spirituellement, toyebi te. Mais eza eloko moko toofélicité lokola bango bakoreprésente biso loketu. Ferre Gola royal le 26 wana mpo aswane image na biso, ateka musique na biso comme il se doit. Oyo musique na biso, bayebi yango kota kobina te, bayebi musique na biso na loyembo. So Ferre koto wana lokola aza fort, totiki ye koto wana. Susu de Gaulois, parlons à présent na concert oyo Fally Ipupa alakaki biso ka kobeta le, je crois, le 19 na le 20, ça 2 jours. Alobaki mpe na ba wario na ye batya date, basala boye, baloba boye, mwa challenge wana epesamaki. Mais lelo toza déjà le 18, déjà le 19 eza lobi. Nayebi te est-ce que concert yango kozala 2 jours wana aloba alakaki biso, mosusu ondolo, mosusu au Palais du Peuple, ekozala opa? Bon, naza mpena mieux placé ya loba biloko wana, parce que ndako olala to yebi soki otangaka te, mais etangaka te, pardon. Mais oyo ngai nakoko remarque nasali to naobuleke, soki concert wana lelo ebetami te, peut-être nayokaki, nayebi te ke eza na confirmé, autotune eza mpani. Répétez ça. Nayokaki autotune na ye eza na mpani, faut baréparer mpe. En plus omoni bana oyo bo bafanatike ne baa bana moko lokola bayebi deya papa biso azalaka ndumba, bayebi ya papa mpe na maître ya kindumba. Ata bamoni na mwasi boye, babaya ndenge ya papa, ndenge moko mpe na bafanatike no yamba liboso te. Fally akosa bango ti bamesana na lokute mpe Fally ti Fally ayebisa bango, apresente bango disque de platine na Masamba Débat na Brazzaville. Il paraît mpe disque de platine asisa na mbongo te, yango apresenta bango te. Nde nayoki asisela mbongo nango te. Bafanatike baleki te, basala moi analyse oyo ti sikoyo baosala te analyse te. Mpo ani tobeti concert te, baose justifie te mpo na biso te bagola te, mpo na bafanatike biso, mais mpo na bafanatike na bango ke babake président na biso azisa biso obeta boye, ebeti te. Ti sikoyo nia na ye moko président azwaki courage ya koleka ayebisa bango ke boponelanga esika akoki kozwa courage alobaki tobeti te mpo na nini, nayebi te. Banga problème te, Joël Show boye ndenge Nana Boduka. Joël Show, Nana Boduka esa Fally. Fally na bafanatike ne lelo oyo, lelo aza deuxième mystère ya Congo, totiaka na Congo oyo aza le plus populaire après Ferre Gola. Après Ferre, Fally deuxième. Oui, tomona yango biso. Ferre Gola azala na bafanatike physique, aza na bafanatike spirituel te. Omonaka eti siko aleki ase justifie te. Oyo lelo bana bato, après avoir kopesa bango mosala, bayembelaka, bakokaka bavoi, baliaka mondongo, opesa bango su mosala, baponelaka esika, ose justifie te. Marti bakanga ngai abeta marti, double marti abeti te poani, soit disant bato bakufaka, bapekisaka, mais bafungolaki moto nyonso abeta. Ferre abetaki, festival ezongaki seke ye mpe etake congolais, ye mpe Fally abeta. Mais raison ti sikoyo ezalaki te. Après ayeli biso mama, ayeli bango mama ke bopona kingani kingani, tosutuki, batie bango soki babisika ebele. Oyo tokomi na finale ndolo na Palais du Peuple, finale tomoni bapoule te, tomoni quart de finale te, tomoni nini te. Mama ayeli biso finale. Bon, sikoyo finale yango eza ya match ya 1000 minutes to finale eleki. Sikoyo après finale ezalaka finalement, toya na finalement to eza nini? Mais yo na obake Moi biso neti nga ezalaka komba na ça effort, il faut baroyo bazala délivrer. Fallait azala na bafanatique te, envoûter na bafanatique na bango, bafanatique ne musicalement. Mpo ngai so Ferre 5 moi so ezalaki Ferre, bango bani mal entouré, biro mabe, nani alongo, eza mpasi baloka baloko. Siko oyo Fallait asali oyo ezaki professionnalisme kaka. To na biso, Fallait amemaka toujours banti valeur na musique, parce que un bon leader okoya ose justifier. Même oyo stade de match, tika osata message te, bawa tobeti stade de match te mpona boye rien, mais oyo mpe le fait bavandi mpe nie. Mais so ezalaki affaire quand nde Ferre aretiraki concert moto obeta na ING Arena le 7 décembre, oyo bato retira par rapport mambo ya Festigola, omoni nde mboka epelaka, basala biso balive, basala baémission. So oyo Fally wana kutu Ferre moto aloba te, mais sali moto esalema monene nyonso ni Ferre, mais osiko leader alobi, musicien international, soi disant international, alobi ke tobeta, mais bobeti te, mais botika osala na liste, botika ekomi tino te, bovandi nie. Mais soki Ferre awa boye na boye, bon, peut-être boyeli biso du nouveau ke soki oyesi bafanatique bapona esika, donc ou bien soit eza na se ya drink to yaka nini. Donc oyebi kobeta te, moleki okosa bafanatique. Na bamboka mosusu okosi bafanatique boye, baporto peut bakangi yo. Je crois na France, musicien mona bosani nkombo na ye, alakaka beta so concert moko boye, ebetama te, alobeli oyo te, baporte plainte. Mais mboka toya mboka mibeko te. Yo bacongolais boni lelo, peut-être bafanatique boni banonse ya Fally na nino mpe ngai inga esanga plaisir oyeke bapalais du peuple, bandolo wana, bastade kaka bato babeta yango mingi, eza bamusicien typique, mais inga ezala fin mpe musicien moko folklorique, Fally na René babeti wana, inga esala biso bien, oui. Na bino boconsidéré Fally comme musicien moko folklorique? Bongo sikoyo na miso azodemere wana ti eza kaka moto abanda ovanda na Égypte, akomi na Allemagne, to bakaza na Allemagne ti apo avandi kuna. Sikoyo na miso aza na typique, aza na musique ya mongo. Tolobani so aza mobali, abimisa typique, toyoka na mboka ti. Ok, voilà, Chouchou de Gaulois, mpona tosilisa, tobeta lisolo ya U Arena ya Ferre Gola oyo déjà ekomi déjà na rage ya micho, bato baolobela yango partout déjà, baozela déjà 2025 Ferre Gola akende koposte na U Arena. Ouais, U Arena déjà oyo tolobaki, tokokisi mpe bagola lelo basomi déjà 60 ya babillet, déjà eza vandi, babillet physique mpe déjà disponible, bagola baosomba. Napesi sere na nga la servante Bibiche depuis Paris, ye mpe kala mingi azwa billet na ye. Napesi mpe JR Flambembo, JR Flambembo, ye mpe kala mingi azwa babillet na ye. Donc baza tellement ebele oyo bagola lelo, tozoyebisa bango ke eza défi ya biso na bango, bagola ya Kinshasa na bagola ya Poto. Biso tolakisa bino ke tokoti na stade mati plus de 180 000 personnes, bino mpe boprouve biso na sala 40 000, bobeta yango mpe bokoma ata 80 000, malgré toleka bino deux fois, esala biso mpe. Mais aliko tokende déjà, makambo eke déjà bien, tokoki koreprésente musique comme il se doit. Oyo lelo Paper V akomi na basali wana sans kotambola na tapis rouge, sans kozala maka, sans kolekaleka kobwakaka bassin devant bana mibali te. Makoma wani na effort, Ferre akomi wana na rumba na ye. Oui, malgré Ferre abeti na bamusique de recherche mani, mais omonaki majorité ya Ferre partout akendaka na mboka, akendaka abanda na rumba liboso, alakisaka identité na ye. Mais différemment na baartiste mosusu, balakisa biso ke po koma na ba U Arena wana, il faut ozala camarade ya président moko, il faut otambola na tapis, il faut ke na esika moko babengo sans invitation. Mais Ferre ake bongo na kikini na ye, awutaka kini, ake Poto, asala mosala, azongi, mais aobeta basala bon, mais asala yango mie koleka bato balakisa biso baza ba international, mais na pays moko. Parce que so oza wana président ya France, eza elobi te oza international. Po dernièrement misema so ozala président France, amoni boye nde ezalaka international. Bo Allemagne président azalaka te, na Angleterre reine azalaka te, soki roi, soki nani. Sikoyo so oza international wana mpe ya bamboka ya hors monde te, tomonaka mpe na bamanifestation ya monene neti ya Angleterre, tomoni mpe yo. Sikoyo ka ya France wana eza bamanifestation relation te, mais babengo nde babengaka Ferre na Monaco devant bapresse, baprince, abeta na Monaco devant baprince ya Monaco. Ferre Gola yemba, atiela makelele te, ozo comprendre? Donc U Arena deya makambo ezokende kitoko. Bientôt tosala sold out ya vrai oyo osali ye moko na site ya sali ye moko, ekopublier ke Ferre Gola asali sold out. Donc torevera bagola oyo no basomba babillet te, bosomba déjà babillet, parce que boya osutuka boye place esili, parce que moni babillet toteki to U Arena oyo, babillet ekende bamoke bien. Promotion nango nanu officiellement ebandi te, tournée médiatique oyo Ferre Gola efasi na Europe nano asali te, mais supposons so Ferre Gola bandi tournée bientôt lalala, donc bos'attendre déjà tokobeta double double U Arena. Merci beaucoup, nous sommes arrivés déjà à la fin. Nayebi te message ya suka na bandeko batali biso, na bagaulois tout ba na baza na monde entier na minute oyo, message opesa bango? Ouais, message eza kaka tokorappeler bino te bagaulois, le 26 avril 2025 eza déjà mai déjà. Donc oyebi ke congolais to moto oyebi ke fona mela mai, donc tiango na mutu na yo, okende kokota na histoire, obeta bano lisolo na U Arena oyo historique, oyo oyo tokobenga yango un date avec histoire et non 11 dates. Avec sans histoire. Donc Gaulois le yaka somba babino et osala bien mpona kosukisa, napesi mbote na bato bolandaki Chouchou de Gaulois partout dans le monde. Wana moni na Pointe Noire, babi président ML, président ML, napesi bambote na Pointe Noire. Frida Abulu, mwasi Nzambe na Brazzaville. Pourquoi pas napesa mbote na sœur na nga, la patronne Ange Tare, la patronne Ange Tare, la patronne. Napesi bambote Sylvie Mondali de Lix na Luanda, bambote na yo. Napesi mbote na ve na ngai Pharaon Amadia, Pharaon Amadia na États-Unis, plus ya bambote na yo. Tete Tumba Mungedi, très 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 puissant, napesi bambote. Ado Porto de Paris, bambote na yo. Boza tellement ebele. Merci mpe na yo ve mpona invitation. Napesi bato balanda biso bambote. Donc c'est ça quoi. Voilà. Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. C'était pour moi un grand plaisir de recevoir pour vous Chouchou des Gaulois. Donc, Gaulois ya tongo, ah, on a à Kinshasa, mesdames et messieurs. Na toujours on a plaisir pour lobaka malamu mimo boyebi jipa ya vérité avec Kin France Télévision. Toza wana mpona bandeko balobaka malamu, ndeko adefendaka artiste na ye malamu, ndeko alobaka malamu mpona œuvre na ye. Toza wana mpo tolobelaka. Merci beaucoup na mon partenaire Jomar Soudi na kati ya Australie. Merci beaucoup à toi ndenge ozalaka connecté na nyonso osala mpe mpona Bagaulois. Merci beaucoup na bato tout botalaka biso, boza tellement ebele. Mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin. D'ici là, portez-vous bien, avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te.